BBM, Bibiche Mbombo officiel, toujours à la pointe de l'information. Abonnez-vous, likez et partagez. Bibiche Mbombo officiel, votre chaîne de référence. Yango wana, Ambroise, natiki na ngai, nasi natikaki yango wana. Ere moko bo, ata ndenge tozala bamare na pale bo, olamusi mare mpenza na babutu mpe na batongo. Vraiment, yo obima na nani? Yo obima na nani? Pour quelle raison moto so ovandi déjà plus de 10 ans, ozokende kolukela ye soki nani, ex na ye moko, boti akende bimisa yango na télévision? Et de surcroît, okamati susu video wana, ye te moto aposte, mais yo ozwi yango, oketika yango na Facebook na certifié vie, hein? Et puis mwasi alati tenue nini, sans soutien. Nga kuna nabiki eza nuisette, mare alobi eza nuisette te, eza babiloko moko ezalaka mpe yango na sa veste. Bon, nga na moi on dit nuisette, batia yango mpe na basacoste. Oui, je me souviens, mais c'était démesuré de la part moto akozala bacolère ya ndenge wana. Eza loka babiso, biso mpe kutosi tokoli, mwa petit mwana ba 30 ans ana bazuwa na ye ya mwasi te mo. Mais Kofi te, Kofi il a 66 ans so 67 ans, olamusa mwasi na yo moko bo avec qui vous avez un écart de 33 ans, osalela ezuwa ndenge wana mpo atanga kombo ya mobali moko. Chance mpo oyebi moko neti nga na monde na ndule nayebi 4. Ah. Lomba na nasala na réconciliation na comportement na ye, olie olukele réconciliation na bafali na bani. Ambroise, nga natangaka yo, omoni yo osala médiation, tu es animé de bonne foi. Namona makambo mosusu ozoloba, bon, okomela yango Fali, mais Fali alingaka tosala neti analyse sur oyo oloba. On sent qu'il y a une bonne foi de ta part et ce qui est bien, oza en bon terme na Fali, oza en bon terme mpe na le Verambo, ce qui est rare na musique na biso. Ekozala mpasi bato baza en conflit, yo ozala na bango en bon terme. Na kambo ya Fali, aotika yo osala médiation, nayebi déjà ke ata soki nga natie nanga pilipili te, oyebi ke naosala animation, Fali aolingane te. Ozo comprendre? Po ndenge ozoluka réconciliation na vie na biso, c'est un multirécidiviste. Rien n'est garanti ke so bayokani lelo, lobi bakobebana te. Et puis ntango bakobebana, je te défie, ye mpe kaka moto akobebisa. Donc yango un moko boye okoya yo omoni mwa crédibilité oza nango epa Fali eya kobeba. Et surtout que yo moto osala médiation, le vieux là ne te respecte pas. C'est ça aussi le comble, il te respecte pas. Mboma nga omeli mwa moke na boulot oyo devant avant yo. Omoni Kofi, ntango aosala succès, abanda olongwa Kinshasa na mois d'octobre, azonga kaka na février. C'est-à-dire banda bakendaki, on comprendre, ezala na poto, ezala na Afrique, c'était les gars qui raflaient des tournées. C'est-à-dire abandi okende na novembre ti akozonga kaka na bajanvier. Oyo ozotanga, ozomona tozotanga bamoko Guinée. Guinée déjà bakenda yango, pour ton information, bakenda yango ezalaka sans affiche. Est-ce que yo, chroniqueur de ton état, okondima concert ya sans affiche, otya yango na kati ya compte ya mpela? Omonaki affiche nango? Oh, attends, tozala barègle ti. Yango wana, Ambroise, natiki na ngai, nasi natikaki yango wana. Ere moko bo, ata ndenge tozala bamare na pale bo, olamusi mare mpenza na babutu mpe na batongo. Vraiment, yo obima na nani? Yo obima na nani? Pour quelle raison moto so ovandi déjà plus de 10 ans, ozokende kolukela ye soki nani, ex na ye moko, boti akende bimisa yango na télévision? Et de surcroît, okamati susu video wana, ye te moto aposte, mais yo ozwi yango, oketika yango na Facebook na certifié vie, hein? Et puis mwasi alati tenue nini, sans soutien. Nga kuna nabiki eza nuisette, mare alobi eza nuisette te, eza babiloko moko ezalaka mpe yango na sa veste. Bon, nga na moi on dit nuisette, batia yango mpe na basacoste. Oui, je me souviens, mais c'était démesuré de la part moto akozala bacolère ya ndenge wana. Eza loka babiso, biso mpe kutosi tokoli, mwa petit mwana ba 30 ans ana bazuwa na ye ya mwasi te mo. Mais Kofi te, Kofi il a 66 ans so 67 ans, olamusa mwasi na yo moko bo avec qui vous avez un écart de 33 ans, osalela ezuwa ndenge wana mpo atanga kombo ya mobali moko. Chance mpo oyebi moko neti nga na monde na ndule nayebi 4. Ah. Lomba na nasala na réconciliation na comportement na ye, olie olukele réconciliation na bafali na bani. Ambroise, nga natangaka yo, omoni yo osala médiation, tu es animé de bonne foi. Namona makambo mosusu ozoloba, bon, okomela yango Fali, mais Fali alingaka tosala neti analyse sur oyo oloba. On sent qu'il y a une bonne foi de ta part et ce qui est bien, Oza en bon terme na Fally, oza en bon terme pe na le vieux Rambo. Ce qui est rare na musique na biso ekozala pasi bato baza en conflit, yo ozala na bango en bon terme. Na kamwa Fally aotika yo osala médiation. Nayebi déjà ke ata soki nga natie nanga pilipili te, oyebi ke naosala animation. Fally aolingane te. Ozo comprendre? Po ndenge ozoluka réconciliation na vie na biso, c'est un multirécidiviste. Rien n'est garanti que so bayokani lelo, lobi bakobebana te. Et puis ntango bakobebana, je te défie, ye mpe kaka moto akobebisa. Donc yango un moko boye okoya yo omoni mwa crédibilité oza nango epa Fally eya kobeba. Et surtout que yo moto osala médiation, le vieux là ne te respecte pas. C'est ça aussi le comble. Il te respecte pas. Mboma nga omeli mwa moke na boulot oyo devant avant yo. Omoni Koffi, ntango aosala succès, abanda olongwa Kinshasa na mois d'octobre, azonga kaka na février. Sali banda bakendaki, ocomprendre, ezala na Poto, ezala na Afrique, c'était les gars qui raflaient des tournées. C'est-à-dire abandi okende na novembre ti akozonga kaka na bajanvier. Oyo ozotanga, ozomona tozotanga bamoko Guinée. Guinée déjà bakenda yango, pour ton information, bakenda yango ezalaka sans affiche. Est-ce que yo, chroniqueur de ton état, okondima concert ya sans affiche, otia yango na kati ya compte ya mpela? Omonaki affiche nango? Oh, attends, tozala barègle ti. Yango wana Ambroise, natiki na nga nasi natikaki yango wana ere moko bo ata ndenge tozala bamare na palais bo olamusi mare mpenza na babutu bien na batongo. Vraiment, yo obima na nani? Yo obima na nani? Pour quelle raison moto so ovandi na déjà plus de 10 ans, ozokende kolukela ye soki nani, ex na ye moko boti, akende bimisa yango na télévision? Et de surcroît okamati susu video wana, ye te moto aposte, mais yo ozwi yango, oketika yango na Facebook na certifié vie, hein? Et puis mwasi alati tenue nini, sans soutien. Nga kuna nabiki eza nuisette, mare alobi eza nuisette te, eza babiloko moko ezalaka mpe yango na sa veste. Bon, nga na moi on dit nuisette, batiaka yango mpe na basa costume. Oui, je me souviens, mais c'était démesuré de la part moto akozala bacolère ya ndenge wana. Eza loka babiso biso mpe kutosi tokoli mwa petit mwana ba 30 ans ana bazuwa na ye ya mwasi ne mo. Mais Koffi te, Koffi il a 66 ans so 67 ans, olamusa mwasi na yo moko bo avec qui vous avez un écart de 33 ans, osalela ezuwa ndenge wana mpo atanga kombo ya mobali moko. Chance mpo oyebi moko neti nga na monde na ndule nayebi 4. Ah. Lomba na nasala na réconciliation na comportement na ye, olie olukele réconciliation na baFally na bana. Ambroise, nga natangaka yo, omoni yo osala médiation, tu as animé de bonne foi. Namona makambo mosusu ozoloba, bon, okomela yango Fally, mais Fally alingaka tosala neti analyse sur oyo oloba. On sent qu'il y a une bonne foi de ta part et ce qui est bien, oza en bon terme na Fally, oza en bon terme mpe na le vieux Rambo. Ce qui est rare na musique na biso ekozala mpasi bato baza en conflit, yo ozala na bango en bon terme. Na kamwa Fally aotika yo osala médiation. Nayebi déjà ke ata soki nga natie nanga pilipili te, oyebi ke naosala animation. Fally aolingane te. Ozo comprendre? Po ndenge ozoluka réconciliation na vie na biso, c'est un multirécidiviste. Rien n'est garanti que so bayokani lelo, lobi bakobebana te. Et puis ntango bakobebana, je te défie, ye mpe kaka moto akobebisa. Donc yango un moko boye okoya yo omoni mwa crédibilité oza nango epa Fally eya kobeba. Et surtout que yo moto osala médiation, le vieux là ne te respecte pas. C'est ça aussi le comble. Il te respecte pas. Mboma nga omeli mwa moke na boulot oyo devant avant yo. Omoni Koffi, ntango aosala succès, abanda olongwa Kinshasa na mois d'octobre, azonga kaka na février. Sali banda bakendaki, ocomprendre, ezala na Poto, ezala na Afrique, c'était les gars qui raflaient des tournées. C'est-à-dire abandi okende na novembre ti akozonga kaka na bajanvier. Oyo ozotanga, ozomona tozotanga bamoko Guinée. Guinée déjà bakenda yango, pour ton information, bakenda yango ezalaka sans affiche. Est-ce que yo, chroniqueur de ton état, okondima concert ya sans affiche, otia yango na kati ya compte ya mpela? Omonaki affiche nango? Oh, attends, tozala barègle ti. Yango wana Ambroise, natiki na nga nasi natikaki yango wana ere moko bo ata ndenge tozala bamare na palais bo olamusi mare mpenza na babutu bien na batongo. Vraiment, yo obima na nani? Yo obima na nani? Pour quelle raison moto so ovandi na déjà plus de 10 ans? Ozokende kolukela ye soki nani, ex na ye moko, boti akende bimisa yango na télévision. Et de surcroît, okamati susu video wana, ye te moto aposte, mais yo ozwi yango, oketika yango na Facebook na certifié vie, hein? Et puis mwasi alati tenue nini, sans soutien. Nga kuna nabiki eza nuisette, mare alobi eza nuisette te, eza babiloko moko ezalaka mpe yango na sa veste. Bon, nga na moi on dit nuisette, batiaka yango mpe na basacoste. Oui, je me souviens, mais c'était démesuré de la part moto akozala bacolère ya ndenge wana. Eza loka babiso, biso mpe kutosi tokoli mwa petit mwa ba 30 ans ana bazuwa na ye ya mwasi te mo. Mais Kofi te, Kofi, il a 66 ans so 67 ans, olamusa mwasi na yo moko bo avec qui vous avez un écart de 33 ans, osalela ezuwa ndenge wana mpo atanga komwa mobali moko. Chance mpo oyebi moko neti nga na monde na ndule nayebi 4. Ah. Lomba na nasala na réconciliation na comportement na ye, olie olukele réconciliation na bafali na bana. Ambroise, nga natangaka yo, omoni yo osala médiation, tu es animé de bonne foi. Namona makambo mosusu ozoloba, bon, okomela yango Fali, mais Fali alingaka tosala neti analyse sur oyo oloba. On sent qu'il y a une bonne foi de ta part et ce qui est bien, oza en bon terme na Fali, oza en bon terme mpe na le Verambo, ce qui est rare na musique na biso. Ekozala mpasi bato baza en conflit, yo ozala na bango en bon terme. Na kambo Fali aotika yo osala médiation, nayebi déjà ke ata soki nga natie nanga pilipili te, oyebi ke naosala animation, Fali aolingane te. Ozo comprendre po ndenge ozoluka réconciliation na vie na biso, c'est un multirécidiviste. Rien n'est garanti ke so bayokani lelo, lobi bakobebana te. Et puis ntango bakobebana, je te défie, ye mpe kaka moto akobebisa. Donc yango un moko boye okoya yo omoni mwa crédibilité oza nango epa Fali eya kobeba. Et surtout que yo moto osala médiation, le vieux là ne te respecte pas. C'est ça aussi le comble, il te respecte pas. Mboma nga omeli mwa moke na boulot oyo devant avant yo. Omoni Kofi, ntango aosala succès, abanda olongwa Kinshasa na mois d'octobre, azonga kaka na février. C'est-à-dire banda bakendaki, on comprendre, ezala na poto, ezala na Afrique, c'était les gars qui raflaient des tournées. C'est-à-dire abandi okende na novembre ti akozonga kaka na bajanvier. Oyo ozotanga, ozomona tozotanga bamoko Guinée. Guinée déjà bakenda yango, pour ton information, bakenda yango ezalaka sans affiche. Est-ce que yo, chroniqueur de ton état, okondima concert ya sans affiche, otia yango na kati ya compte ya mpela? Omonaki affiche nango? Oh, attends, tozala barègle ti.